mo maloba etondi motema na lingi na kumisa yo na lingi na sanjola yo ata mabonde liye matimwa mingi na yebi yoko yoka ngayi otanga ina yeba yo eh ozuwa esika ya yambo na motema aina bila yo eh obongo ni bomo ina nga mobimba banguna babeti maboko na ganye ole na ganye mingi mama na ganye ole ya Yesu olongi singa na ganye ole ya ya vandi na motema nanga olobi yosa moninga nangai olobi yonde mobali ya libala natamola tambola tina nini ngai na luka lisusu nini ya motu yanga na zui pe na bombi na motema na ngai yoka Yesu atonda nguya atiki ndeke ya pimbwa na likolo ayoka kizunguzungu te misi afanda na ye na se parce qu'on dit mais à peine on a payé. Nana le bacan a nion son dingue les cas qui est ça. Nana ira pour ne pas dans la loba mon cas mais belé belé a eu pour donc nion son cas dingue les cas. Oh au moins tout sur le bacou bimbi sangai. Yo zaki na passe, nana zaki na passe. Mais quand t'as là, mieux qu'on a mon kilo yo, ils ont la tinaté. Dans le bac, il faut que tu dis, mais le pays est qui? Tu as dit que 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 tu as responsable. Tu as dit que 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 tu as nde na bengi olilo omo na ndenga zozo akamwa valise na na yaki nango na bima na tika obilo kwa mwana yo na koti kuna na zuka valise na zui na biloko nyonso ya mwana nga na biloko ya cuisine lokole ze ya mwana nga na ke na tika ito ke na yo so ki pelo bike te mama eto lo ki ko sala bomo te donc na lo bakra ke na bengi olilo po oyo yo okoloba ya ngunga na kusala na lingi kote bana bazali bazwa kimia soki bazo yenga yenga non soki ndenge ni soki nini yango bazwa kimia ba mona nzela ba kende po ekomika ka mwa mwa super yaka wa na moni bango ona sala o yaka pe moni bango ko ebiso ko mona ayaki susu au ya ya donc ni somo na kibana bana kimia te o yo ko ba to sala o yo lingi po nga na lingi kimia merci mama mana za mongo tata na yo azamu sai mongo da mbo amani na mongo baloba kai kuna tana kiwe ngamba pete kai ndinge ba mani nga yawa na yebi ndoki da nkombo ndoki na yebi te nkombo nkisi na yebi te Sani, tu t'en as gâté. Sani, tu t'en as gâté. Tu t'en as gâté. Ah! Tous les abattus, bino famille, et moi aussi, gai famille, et moi aussi. Ma camboyaka, tu fais les bateaux à minen. Ma camboyaka, yak. A moni tango mouta, koufak. A camboyaka mink. Famille, n'a pas de bâquet. Y'a bien un peu de gagne, mon ako. Té! Ah! Ah! Binompe bokanga ki mon côté. To sa ki etraima. De parole, de sens. Amoni. Ah, to ko jonga lesu sote a pas ko ta bite. Na ya to jonga na o ya ki na kanga ki ngai ndoki. Eh gase na ya kanga ki ngai ndoki. To ko koma na makambo mingi. Kasi njambe muta yebi bato yo bakufa ki ndenge bango. Na na eh. Dengue foni na yo kasi tori ngai na jo opisa binu oben pa na bato bakei kasi soko pe preza ka wakambe yo kingai ezanin
Bato yo ba somba ki biloko yo to jo mona na ngai na bino bazawa bakufi bakufi da ouais ba bosanite code na banque to zaki ko lukaka ni code to ju yango aha ba ke na yango na sama bereta ya kasi banque ko jamba ngo bana ya ofere mpana nini ba mo ba mona ba carte ba mona ba ba mi bakati bakere bamonate bamonate na bamona na bamonate itali bango kasi to bongisela na kamalo bamote muso tai ah muto yongonga musi likambo ya robi mpona mpasi na motema na sani ngai na doa maîtrise kasi soka ngai na ji mote ya doa pela ngambo oyo mote ya doa pela ngai pela ji ya limete pau wow mote ya kojima na eko pela ko pela to ye bakato za famili yokola bana bateki bana te mpasi na motema kasi soko to moyina njira yoko boya kopesa ngimba te to yoko boya to kopisa na mbata mama na ngai yango ngai na lobi merci tango bobenga ke ngai na ninga kina kanga motema kasi na juito ri mingi na za na mona ndiko na ngaza hawa na Congo Central atom se chuku ya sala hotel na ye dem park alobi mama na ngai okotika bongo mpona nini kulingate yo mpole kera tumpe nini kende bokabula loko za familia mubali okoleka be mo ndambo mpoe za kabungu ngai na lobi dem pake na yokiyo aya tom sisuku na yokiyo na tala ndinge nzamba kutambusa kasi nzambe yango ya tambusi mama na ngai ezate ete bojo be valise bokende lupango yo za monene loko leza na vendi si vendi tokosa ndinge nini soko bokolo bate bino bakata bojo atumpe na ngambo ali boso wana eza po bra mete boko wiko jwa 8 si 20 ngai na ji tutu si 20 kasi mwa biloko yesa ngai na ko we biloko anda ko nyose za kande ya mosi e mama na ngai ya pati bongo da obine ni wana obine ah to bengi bazomete batali batoe bakabula kampa ngai na zana ntina mako ya koteka te tokati soko bokolo bate ah bojo ana binonda soka bakolo bate toti akoti toti soka baba ah te toteka to so manga mo susu to benga na koloba wa ne tara benga imako decision na binu to benga bere ta baka tra bisu ka simpo na biloko yi mama na ngai mimi azaki mpe mosi to zaki na yete mona pe ko ko nganga ya empa yo kitete kasi njamba linga ke bakufa bo makola moko kambote na yo kibinu amesi merci merci mama lijane mpo ikambo yo yaki kilo toko kange abatonjera kilo toyeba toko sana kapado likambo na bosa naki toyeba kate tango tojo wena na kana biloka mukiro oyo yango motemo so sana mona ke mota boy na mona kilo kiliko na sana ki boy njoka nde tojo kangera bato oyo bakufi njera mpase ya biloko oyo na bato mususu mpendo ki mapofita profita kama kasi yango wane bonga ka bibota tangu na sima moto ya kufi boza na kuchi kimeleka ngai na pisi yorongo Merci maman. Merci maman. Maman, merci beaucoup maman. Famika yango. Toza kana kanda te. Bandi boina le. Yeba kite njoka ndendo kya zate na familia. Mama na yuko. Wapa kufa be wa eh odwin bondo. Mama e onamba kinga bukate. Kusi yonga buka. Ore. Na pia le kitu anambo na kukabwa. Na ina to mto te ka te na vito te ka kwa kufanga hawa te to tia era kwa ngai na kukate. Toko benga be ba commissionnaire na bazomete batara so tompe bakolo balupango oyo boni to yeba ndenge tokosala tompe na kolo bate ngambo na ngene tekana souvenir amona wana tokoyeba ya bino lokolo olobiki te okoko kawa te tompe bataki bosombe sika mosumba mbongo ya mabere ebonga kapeso mba mabere ma copine ah mon cœur ma fille Ma fille, ne me laisse pas s'il te plaît. Ne me laisse pas. Ne me laisse pas. Tu veux qu'on part avec toi?
prendre. Tu es venu me prendre? Tu veux qu'on parte? Ok. Je pars avec toi, ma fille. Je pars avec toi. Attends, je vais l'air dur en vous. Maman! Grand-mère! Calliste! Calliste! Oui? Mais par rapport à votre comportement, oh Yozo Sala, qu'est-ce qui ne va pas? Non, ça ni. Qu'est-ce qui ne va pas, moi, Nangaï? Nazo Sala ni. Par rapport à votre comportement, bana babana ou votre comportement, la fille n'a mouto. Déjà, la télé m'a bouena l'obé la mouto ma bé, ba mon ami. Ozo solo la na mouto, oyo batu bazo mon aïe. Mais pour pas mon de balinique, et ça la quoi, nazo mon amour en anglais. Le quoi, yé mémé, yé coco nanana, Calliste ba sangani ba sa ki ndoki na bango, Calliste bi bana mon ambamou. Et si ton mon a ta place, mon a kota na salle. Oui, bébé, viens, viens, on va partir. Papa, mon ok, ta moussa mon aïe. Maman a dit que je suis sans effet. Je suis maman. Priska, tu parles avec qui? Mais je te parle, non? Je suis maman. Bon, mais je suis maman. Papa, je suis maman. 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 Ok, tam sa mwana atambo ite mikolo nyo so yani na atambo la toki ni ba super marché. Priska. Papa. Priska. Papa. Reste là, il y a papa, personne. Papa, na yo pété ko. Na yo pété papa na ngai. Oh. Bon, papa yo mona mutu te nga na dike mwana na yo. Na simbi na maboko. Ma petite fille, ma jolie petite fille. Bon, le fond chaka non, il faut sauter. Hein? Déjà il y a plus ça. Et le moyen, le gars qui est là. Surtout si ça jure, toi qui nous sommes morts, pas mauvais, papa. Et là, il y a chacun de l'hypo, sauf que bébé, il faut la mort, les gars, boy. Nous montons à ce pays, à tout y a plus qu'à dans le salon. Tout le monde est d'accord d'avoir. Mais elle est déjà morte. Mais toi qui est pas mauvais. Il y a un lien, pas mauvais. On y pousse à la table, c'est des bébés, pousse à ton sang, mais papa. Parce que papa, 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 papa. Il y a des gens qui ont été mis en mort, qui ont été mis en mort, qui ont été mis en mort. Ça fait trop mal. Comment on a été mis en mort? Ce qu'elle avait voulu, il y a quoi de comédie? Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Et comment on a la Bible?
il y a ces mains qui la mort. Comment quelqu'un au ici à Koufa yo solo la ganaye, bah tu vas émis yo azarasu na bon moité à Koufa. Hein? Bible l'obini. La mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Yé moka la. Mais ce qui était, elle n'a pas pu dans ma locale indigène parce qu'elle l'aura vu. Oza mama moboti oboti omari mimi pe eto ala boti e kasi bana basa kufi tokowela biloko mpona nini tobenga kio ojwa biloko amona na yo ojwa lupango biso mpe tojwa be valise na biso tokende wane bozo kusola ndenge ya kimya na ndenge ya kimya merci to boyi yoko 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 soko ko pisa oyo ko pisa biso ofisi soki pe ko pisa te Tododwa et toi les pe biso nyoto to sanini to longwa wa tokende ndenga ina lobi ah akosa nini na tali ngai na lobi njambaza to zakana basala njambiti pona nini to kokende ko wera biloko amokili o mari oya zaki kosa mosala mimi oya zaki na mobai na yena mpasi tena bisengo bakufi batiki na mbango na baki job to bazaki na kati eke yo beko kene pe pa balobi kati pe mona nite Bongo biso yo totikali tokowela biloko amowe mpona nini ngai nalobi te mama ngai nasambelaka to bodwa biloko oyo bokojwa na ndako awa likambote kasi mpona lopango tokobenga bazometre lokwa tokobenga bazometre soko bayeba te iloko eza vendi si vendi bakateli bino ono na bino to seki bodwi seki metre Oye kotika ngai na tikana nango to wuti to boni bakateli bino likambote mpo mama pe yo botaki mimi e bongi pe ojwa de ah mama merci merci to yokani wana kitoko mama ngambo na biso soko bakateli biso to kokoka kuvande sika maona na biso akuvite to koteka ngai na lobili kambote boteka ya bino boteka te ya bino en tout cas na biso pe To ebi ndenge to kosa soko to kovanda awa o baby so soko pe to koteka o baby so yango na yeko ebi sabino yango wana mpona bobongisa to luka mokolo yo to kojwa bato ya kadase na bata komini bakende kokatela biso soko to koteka bino bojui na bino ndambo ngai na juinda mpo nazana nti na makote ona ngai ya sake en tout cas merci iloko ngana kulubana yo Nazana fieri na yo banda liwa ya mwana uza kumona famille na biso tuza kubate tuza kutala kaka makambo nyoso ndenge za kuleka tuza kutinda yo basi boko jobe lukula tuzala ki monte ngapi bayeba benga kingana bayebi singa ndenge za kubengana na marija na lupangu boza kusala matata po na mwana kufi matalatala kilisa mutima yango na yo ki maloba ya basari na nzambe bande kuna ngapi bavuandi singa balobi matalatala busu na ndenge ya kimya lukula mwana atiki biso atiki biloko tokuwela mpona nini tokuwela mpona nini yemo komo iza biloko ya mukili tokakinda kona ya leite
avant de na mingite. Ah. Ezabe liwana bango pe baloti si bato na liloto. Na ndoto ezate bango moto abomi bango te. Ezade se ya njambi. Bakufi ben na sida normal. Bakufi eloko moko te. Les soins allient Libanda et Sophie Zate.
Alors, je suis le chemin, la vérité et la vie. Risque à tikale copé ça accepter pendant que hier soit bête n'a pas autant monté manaï. Tellement endurci monté manaï. Alors qui monté mamakasi qu'on se le dise. Voilà le résultat de ce yangwana. Et alors, Bible, il y a un malheur, réfléchis. Il y a joie, c'est fait là, réjouis-toi. Au jour du malheur, réfléchis. Et si tu as un moment où tu es un peu plus grand, tu es un peu plus créatif. Il y a un Dieu créateur. Il y a un Dieu créateur. Il y a un missionnaire. Tu es un peu plus mission aux Zambes. Tu es un missionnaire. Tu as un devoir, tu as la volonté en Zambé. Et mon tout temps, il y a une scène à moi, il y a une bande de Zahawa, il y a une ambition, il faut que ça soit ça. Puisque tu as copié ça, il y a un soutien à la vie. Il y a un gars qui m'a dit que le Kanzan, même Abraham, il y a un gars qui est Isaac, pour approuver mon lingo. Abraham a prouvé qu'il y a un gars qui a un gars qui a un gars. Ce qui m'a dit que le gars est là, c'est que tu as un gars qui a un gars qui a un gars qui a un gars. C'est que nous avons commis sur l'idolâtrie. Alors qu'on adore, même moi aussi à Koufa, déjà enterré. Tout le temps, il y a un esprit. Alors, le long, il y a informé que presque à combien de niveaux il y a un niveau. Ce qui est le long, presque à Zana Sama, il y a un mort qui est tout ça. C'est parce que presque à Kenda Kokon, c'est un ganga. Ah, à Kenda Kokon. Ngangawana kendaka lorsque moi on a coupé. Justement. Mais n'a pas tout ce temps. Pourquoi pas? N'a pas dit que ce soit la fin. On a dit. On a dit pas. On a réclamé l'esprit à moi. Tandis que moi on a sa coupé. Est-ce que Nganga pose un misélo moutou? On zamba zui. Action! Action!
Voilà, bonjour. Action. Mon la vangote. Petit frère nao ndeng moko petite sœur nanga ndeng moko maman vanda maman isa nga passe là, c'est bon.
Baba ne soit au lia après au zoulama et ça on met en mode de l'eau. Ta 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 gang. Bam! Action! Naye bisa yo nazana mpasi mopa. On a gagné mon amour, on a gagné mon bain. Là, elle va côté ma soeur, je vais bouger, je vais. Et toi, la bomie au marité. Tika kocha maman nga mal à l'aise. Maman Marie-Jeanne, na bendi o matoy. Tika kocha maman étoile mal à l'aise. Na lingi nanga problème te maman. C'est respecté. Tika étoile kimia. Po ya touro na oya bo été. Yebi sa maman Simel mou. Dima. Dima. Na j'ai ta mon sur le téléphone na vision. Action. Ya yebi sa maman Simel. Attention. Coupez là, c'est là. Action. Coupez là. Action. Coupez le mois, l'imam, le rappel. Attention. Action. Coupez là, attention. Action. Coupez là. Action. Bonne yamba loyembo nanga. Ngamo maloba etondi motema. Nalingi na kumisa yo. Nalingi na sanjola yo. Atama bonde liye mati mwa mingi na yebi yoko yoka ngayi. Otama ina yeba yoe, ozuwa esika ya yambo na motema. Aina bila yoe, obongo libo moina ngamo bimba banguna babeti maboko. Naganye ole, naganye mingi mama, naganye ole, ya yesu olongi singa, naganye ole. Sa moninga nangai olobi onde mobali ali balae natamola tambola tina nini ngai na luka lisusu nini ya mutu yanga nazui pena bombi na motema nangai yoka yesu atonda nguya atiki ndeke ya pimbo na likolo ayoka kizunguzungute misi apanda na ye na sena mai ayoka maliliteo. Kelele koti mola libulu, mabele kote ina misote. Yesu nanga atonda nguya. Azongi si eliki anamotema nanga. Kolo nanga azama kasi. Lelele, naganye o lelele. Kaimolongi. Longi liwae, yo ana lo poco.
balobaki nanga na kobonga teo klasa pamba na zone ki satango kino lelo elikonzi ya famille ngolu lelo mokonzi na kompanie ngolu oyo kaka ngolu anga kutu balakelanga mabe balobaki nanga na kobala teo Benga kanga soni ya fami Eta civile lopete na monsa pie Ngolu, ngolu Lobi nanda kwanzambe Ngolu, oyonde Ngolu Itambo na bango esu ki nanzela Na kombo na yesu nulo sans effet Bameka bo esimite, esimite Simbi